Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbangu TV. Musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kinthwadi ye bamphangiseto bana bana bamasemeto tulombele kwa mphangiseto lwa tutelamana beto mphangiseno mudibundu tolovana kyambote faki. Bika twakubikeno moko twavana mpangise tukyambote munkumbwa se ye mwana etata mwanda vilila munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilila mpangizeto tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilela tulwekiva kikada kya ntsuka inthangu tutelemisanga minlwengisi mya tata mwanda vilela bawu bakalanga kimbati kimbati kimfini kimfini lukufi lukufi ye tata mwanda vilela tulombele kwa minlwengisi mya tata mwanda vilela lo tutelamana beto bana beno twalovana kyambote. Nani tokokumisa awonse Nkolo Yesu ye mobikisi. Nani tokokumisa awonse Nkolo Yesu ye mobikisi. Bika twakubikeno moko twavana nlwenki simya tata mwanda velela kya mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutovwanda sedieto tata mfuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusama. Entsambuza ngemfumo wetu Yesu Kristo yozola kwangitata Nzambi wase yontwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaito tu kwa kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo ezali mokolo na yenga oyo toyebi ete ekomama na kati na Bible na mibeko na ye tata Nzambe apesaki na Moïse mokolo ya sambo topesa yango libela epai na ye. Mpona nini na mikolo motoba oyo ye asalaki misala na ye to mikolo na sambo ndenge apemaka. Biso nyonso oyo tobengami bakristo toza komema sango ya Nkolo Yesu na mokili mobimba, toyebi ete Mokolo na yenga ezali nde yango tokopesaka batata Nzambe. Tolandi matei na biso ndenge mauti na banzembo mpe na mabondeli mpe oyo euti na mokanda ya Tata Nzambe. Oyo lelo na biso bakimbangiste ecoincide ete lelo mokolo na yenga le 12 avril na 1959, yango nde mama Mwilu apesaka elembo na batambolisi oyo bamonanaki ete bazali ya kokoka. Ndenge tolandi nzembo oyo bandeko na biso ya Ecole Biblique bayembi ete kokende na mokili mobimba kopanza sango ya Tata Simon Kimbangu. Elembo wana nde ezalaki na bakarte. Bakarte wana soki epesemelaki mpo na nini, emonanaki ete bazali ya kokoka oyo bakoki kotambolisa bana ya Tata Simon Kimbangu. Ndenge ekwei na mokolo na lelo eke banganga Nzambe bapesi biso milulu oyo oyo bazwaka bakarte na mokolo wana, ezalaki nde banganga Nzambe oyo bazalaki ya kokoka. Yambo bapesa bango bakarte wana, batalaki bango eske bazali ya kokoka. Kokoka wana na nini? Koyeba principe et methode ya lingomba ya Tata Simon Kimbangu. Eske bazali ya kokola na likambo oyo ya Tata Nzambe Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santu? Ndenge tokomonaka mpona koyamba balandi to basentelama to basekoki, bapesaka biso bamituna. Soki okoki na mituna wana nde emonani ozali ya kokoka. Ndenge wana mpe ezalaki na ntango wana. Elelo oyo, tala ndenge tokomi bebo na lingomba Tata Simon Kimbangu, biso batambolisi. Donc ezali komonana soki tozali ya kokoka. 105 ans ya existence ya Église Kimbanguiste. Na 1959 ezalaki mokolo ya yenga, e na l'an 2026 ezali mpe mokolo na yenga. Emonani ete biso batambulisi oyo tozalaka na ntango wana na 1959, biso kaka toye komonana awa na l'an 2026. Esika wana tozala na bososoli kokanisa likambo oyo ya monene tozali komema, tobongola bapakanu bakoma bandimi. E soki totali malamu na ntango wana na 1959, ndenge mama Mwilu apesaka biso bakarte, banda ntango wana kino lelo oyo, soki na nguya ya Tata Nzambe te nde tokoki kozala awa te. Me na nguya ya Tata Nzambe, na ndenge nini eke banda ntango wana kino lelo na 1959, na bitumba oyo ya moyini, na matumboli, na makambo ya ndenge na ndenge oyo na ntina kati na lingomba, nde lingomba ekoki kozala te? Me banani basimbaki lingomba banda ntango wana? Biso batambolisi. Na esika wana tososola, nazaka na position wana ou bien na changer. Bapapa balobi ete bango bakotalaka ebandeli te kasi suka. Mpe kaka na mokolo na lelo oyo ya le 12 avril na 1959, batata balakisi biso ndenge nini ezalelaki na mama Mwilu na papa Diangienda mpo ete akoka kosala mokumba to komema mokumba makasi ya monene banda na date wana ya le 12 avril 1959 ti na le 8 juillet 1992 aye kolonga na etumba wana. Mama Mwilu apesi Mvuala Lulendo epai ya papa Diangienda Kuntima. Papa Diangienda Kuntima esalaka ye pasi ndenge babandaki koteya biso na ndenge nini ke ezalaki mokumba makasi mpe amonaki ete nano akoli te, aza nano mwana moke na komema charge wana. Kasi ntango asali te makanisi maye malekaka na le 4 avril 1951 kuna na Lubumbashi, ndenge papa Simon Kimbangu abengisaka ye ntango azalaka na Kananga, kanisi ke tata Simon Kimbangu apesaka ye elaka ke mokumba wana epesameli nde yo 4 avril 1951. Ntango akanisi likanisi wana andimi, kasi kondima to akanisaki, alobi ete elaka oyo bayebisaka ye ntango azalaka nanu mwana moke na age ya 3 ans eke akokumba mokumba oyo ya tata Simon Kimbangu après 40 ans, après 40 ans. Donc akanisi ete 40 ans esi ekokaki nde ayaki kondima na miso ya papa Mfumu wa Mbanza, papa de Alunga na Kiangani oyo abombaki Mvuala Lulendo kuna na mboka Lukengo. Mama Mwilu atuni papa Mfumu wa Mbanza, eske oyebi likambo yango te eke mokumba oyo ya Mvuala Lulendo ekozala epai ya papa Mfumu wa Longo, papa Diangienda Kuntima? Papa Mfumu wa Mbanza alobi ya solo nayebi. Mama Mwilu alobi na papa Mfumu wa Mbanza, koyima te, pesa mokumba wana epai na ye. Papa Mfumu wa Longo, papa Diangienda atalaki nanu position ya papa Mfumu wa Mbanza. Papa Mfumu wa Mbanza ayebisi te, ezali ndenge wana, ndima tokopesa maboko. Yango emonani lelo oyo kino mosala ekomi na mokolo na lelo oyo tozali kosepela. Me mama Mwilu alobaki na papa Mfumu wa Longo, papa Diangienda Kuntima wana, ba mama bato nyonso bazwi ba carte. Mama Mwilu alobi na ba mama, ba mama tala mwana na bino, mokumba oyo ye azwi eza ya makasi, botika ye te, bosungaka ye na ntango nyonso. Bino mpe batata ezali ndenge moko, botika ndeko na bino te, bozalaka na ye ntango nyonso. Kasi na batata likambo nini mama Mwilu alobaki? Bomema ye na banzela ya mabe te, mpo aza na mokumba makasi. Bomema ye na banzela ya mabe te. Papa Diangienda alobaki malamu, banzela ya mabe wana koloba ete ntango okomi na bokonzi oluka soutien oyo ezali ke eloko kokanisa ba magie o boye te, kasi Elikya nyonso bino batata bokomema Papa Mfuma Longo na nzela ya mabondeli. Likambo nyonso rebelde mosusu ezali te kaka na mabondeli. Likambo eza mpasi ndenge nini, kasi bokende koluka te ka boye boye boye, eh, eh, na mabondeli. Toli oyo mama Mwilu apesaka na ntango wana na 1959 na journée ya lelo ya le 12 avril. Papa Diangenda azwi mvwala lolendo koloba ete kotambusa lingomba, abombaki, abatelaki mibeko ndenge Papa Simon Kimbangu ayebisaka ye ndenge nini akokomemela lingomba, mpe mama Mwilu ndenge nini ayebisaka ye mpo na komema mokumba makasi ya lingomba. Yango emonani tokolobaka ntango nyonso ke il est le premier chef spirituel de l'église kimbanguiste. Papa Diangienda Kuntima ameritaka na mokolo wana e mokumba wana, ayebaki ete akoki kosala yango ye moko te. Banganga Nzambe fo bazala, batambulisi fo bazala. Banganga Nzambe banani? Biso oyo batambulisi, ndenge tozotambulisa ba mouvement, ba association yango. Na Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki ete oyo tokotambusa ba mouvement, oyo tokotambusa ba association, fo tozala ba pasteur, donc ba responsable pasteur. Esika wana tososola na biso mpe bandimi, toyebaka ete bambuta to ba responsable, ba pasteur, basere oyo baza kotambolisa biso baza na mokumba makasi, bakoki kosala de n'importe quoi te. Biso bandimi fo totosa na ntango wana. Likambo soki ezali, tata pasteur soki azwi ba instruction oyo euti likolo e tata mokonzi ya bule, esengeli biso nyonso tolanda yango. Esengo makasi komona ete lelo le 12 avril 1959, ndenge likambo epesamelaka awa, tokomi na 105 ans le 12 avril l'an 2026, ndenge mama Mwilu alandaka instruction ya Papa Simon Kimbangu mpe biso banso tolandi instruction ya mama Mwilu. Tala kino lelo oyo lingomba ekomi na age ya 105 ans. Ba tentation nini te, motungusi nini te oyo tozwi, po ete malako ya Papa Simon Kimbangu, ya mama Mwilu, bamvwala misato ekoka kozwa lisusu esika te koloba ete lingomba ekufa. Kasi awa tobombi mibeko na bango, tolandi ba instruction na bango, lingomba sikoyo tala ndenge nini ezali kokende. Yango mpona kosukisa, tokosenga nzembo epai ya Juteki ya mama Mwilu. Ngai Mwilu nasepeli mingi po mokili ekanisaki ete lingomba ekokufa, kasi ekokufa te. Kasi tala lingomba ndenge eza kokende liboso, bayini mpe batelemi mingi. Makasi nyonso na biso batambolisi, biso batambolisi, mpo lingomba eza komona eza kokende mosika, eza kokende na bilaka oyo batata bapesaki. Moyini mpe akotelema makasi, kasi makasi nyonso na biso batambolisi ezali na ntina bapeselaki biso fete ya date ya lelo ya le 12 avril. Jeteki. Merci Jeteki. Biso nyonso batambolisi bandimi ya tata Simon Kimbangu na ntango tozali komema mosala oyo tata Simon Kimbangu amoneli mpasi mama Mwilu bambwala misato bankoko na biso baboti na biso soki bazali komona ete mosala ezali kokende liboso bango bakotika biso te bakosepela na biso mpe babanda kozala na biso ntango nyonso eyebani ke periode oyo ezali ya mpasi kasi bango bazali komona mpasi oyo tozali komona bakolongisa biso kaka ndakisa eza komonana ete bikateli bikateli ndenge tiuti kolanda basurveillant 10 dollars chorale Yelusalemi 10 dollars le 27 avril mosolo wana ekoma awa na ntina mosusu te mpo mokili ezali kososola mpe esosoli Nkamba ezali mboka nini batata ntango bazo koyebisa biso Nkamba ekozalela boye ekozalela boye tozali komona ntango nini tokokoma na esika wana kasi mingi tokanisaki peut-être na bana na biso na bankoko na biso kasi biso moko tomoni yango na miso elakisi ete nzela batata batikali kolakisa biso ezali ya solo koyima ezala te na ntango bazali kosenga biso na date oyo ya le 12 avril na 1959 papa Mfuma Mbanza liteyi kaka apesaka na batambolisi ke toyebaka ete awa tozwi mosala oyo kala mingi te leta azali kopesa biso nzela po ete totonga Nkamba esika wana mama Mwila alobaka ete école biblique ekosalema papa Mfuma Mbanza alobi ete botongi Nkamba ekobanda nanu na biso batambolisi esengeli ete motambolisi nyonso mosala na ye ya maboko oyo ye ayebi azwilaka mosala ya maboko tokotia yango makasi misala ya biso moko oyo tokozwilaka biso banganga Nzambe po ete tozangaka eloko te na ntango wana soki bikateli biso moko mpe ezali yango emonanaka ete papa Mfuma Mbanza ye moko kola mosala mosusu te kaka na kati ya bilanga nde mosala ya liboso ye abandaki kosala bilanga ndenge papa Simon Kimbangu alobelaka yango na 1921 bilanga botika te kobokola mpe botika te yango toyebili ete awa na Ndimba Mankondo papa Simon Kimbangu alonaki babitabe makemba yango toyokaka ntango ete Ndimba Mankondo esika tozo kosala loso kuna na MKB to na Nganda Maboke bisika wana biso tonéglige yango te pamba te papa Simon Kimbangu abandaki nde kolona loso esika wana pembeni pembeni tozo komona na cave kuna manioko manioka ntango bapaya bazali koya ata butu yango ndenge nini bake kotimula manioko batokisi bapaya il faut balia mosala ya biso banganga Nzambe yango wana eke na baparoisse esika tozali mwa eloko ya moke mpona koyamba bapaya. ekoki kozanga te. Banda 1921 ezalaki ndenge wana. Mama Mwilu baniokoli ye na bamindele, soki baniokoli ye, baniokili ye, sukasuka azwi bitabe apesi bango. Wana basilisi koniokola, balingi bakende na bango, ah, akoti na ndako malgre mpasi, azwi bitabe apesi bango, azwi maki apesi bango, nguba kosala ya mpasi, kokende mosika te mpo na bilanga, me akoki kozanga na nguba te oyo akopesa bapaya, ezala mundele ezala moto mwindo. Likambo wana yango toza komona eke na lingomba, tokoki kotika makambo nyonso wana te. Banganga Nzambe, tokoki kozanga te misala ya maboko. Na mikanda nyonso wana Papa Mfuma Mbanza akoma, likambo wana ezali yango. Papa mokonzi ya bule, Papa Simon Kimbangu Kiangani asengaki ete na imprimerie bazongisa mikanda nyonso ya mike mike oyo biso banganga Nzambe fo tozalaka na yango, po ete ezalaka na biso rappel soki likambo oza kobosana moke okoki kotala na mokanda wana. Tozala kaka bana ya botosi na ndenge bapapa batikelaki biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiamusu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.